oyo aza kobikisa bokono ya boîte na nzela ya méthode aza kopesa awa alobi asalelaka bamashine mpona kosala mpe opération asala mpe na baméthode mosusu azinga apesa bino mais nalingai tozonga nanu parce que ntango oza koloba na bato ke boîte ekoki kowuta à partir ya bakwanga bololo ntango bato baza kokonsome yango to mpe bamakambo oyo etali bamanyoko ya bololo bafufu ekoki komema boîte nalingi osplike biso yango bien mpo bayimboka oyo bakotala biso na Kinshasa bacomprendre cause oyo ekoki kopesa gonflement ya gorge oyo tobengi malade ya boîte et puis oyebisa biso ntango oza koloba bato babakisa yode na nzoto elakisi nini parce que na bamungwa déjà bato baliaka babiloko oliaka yango déjà et puis chaque jour yo eza kokota mais sikoyo oyo yo oza kobetela sete awa tokozwa yango wapi et puis ekosalema nini docteur Albert Maloba Mboka eza bokono ya eutaka na manque carence ya iode na nzoto donc thyroïde peut fonctionner bien carburant oyo ezalaka thyroïde fonctionner bien eza nde iode alors iode wana ezwamaka na biloko toyaka notamment bacrustacé bambisi mosusu ya ainsi de suite na bandunda mosusu alors soki esalemi ke na alimentation ya moto iode eza te okomona thyroïde na ye kofonctionner bien te nde conséquence okomona asouffrir soit na hypothyroïdie soki mpe apport eza exagéré akosouffrir na hyperthyroïdie alors na ngongo wana moto azosouffrir mpona koprévenir wata tozosenga ke bato baconsome sel iodé eza mungwa normal mais babakisa iode mpo empêcher goitre edimela mungu c'est pourquoi tozorecommande sel iodé na mabota nyonso alors na ngambo mosusu okoki kozala na esika oke consommation na yo ya alimentation eza normal apport ya iode eza normal mais oliaka lokola aliment na biso ya base awa na Afrique centrale et notamment na RDC mpo toza mpe pays endémique ya goitre moko na pays endémique ya goitre na mokili bien que goitre eza une maladie cosmopolite même na France na Japon partout en Chine aux États-Unis intervention ya goitre ezosalema chaque jour epa na biso bien que bato bazobanga opération wana mais tozo certifié bato ke babanga yango lisusu te parce que lelo eza maîtrisé kolia ya fufu oyo ezosala bololo donc manioc amer nyonso oyo moto azolia ekosala ke ebloqué pénétration ya iode na niveau ya thyroïde na alors ntango carence wana ekosalema suite na manioc oyo bazindisi yango na mai bien te donc manioc mpo moto alia yango ifesala na mai 3 jours au plus d'une semaine je voudrais dire plutôt plus d'une semaine et ça là au moins 6 jours na kati ya mai po bololo ebima donc tobengaka bololo wana cyanure donc eza acide cyanurique nde ezalaka na kati acide wana ntango moto alei manioc ya bololo okomona ebloqué pénétration ya iode na niveau ya thyroïde conséquence okomona goitre ebime moto ebimaka malembe ezokolaka ntina ndenge ekoma monene soki mpona koprévenir consommer sel iodé mpona koprévenir goitre zindisaka manioc na mai ti bololo nyonso ebima kolia manioc ya bololo te fufu ya bololo kolia yango te donc il faut fufu manioc eumela na mai ti elemba bololo nyonso ebima mpo basalela yango fufu nde soki olei okozwa goitre te alors soki ke malheureusement na alimentation na yo ya liboso mpo bible ezolobaka mon peuple périt par ignorance faute de connaissance moto azolia fufu ya bololo azoloba te eza bien omoni mwa bololo wana nde esalaka ke lokola bandeko na biso nalobaki na kote ya équateur kuna okuta bato bazosouffrir na goitre koleka parce que baliaka fufu ya bololo mosusu babengaka yango fuku donc eza fufu moko ya bololo balongoli na nioke na elanga baye na yango na ndako bakati bazindisi na mai te batia yango na moi ekauki na moi baécrase directement na mitu te na maboka na bango et puis balei bololo bazosepela na yango malheureusement ezopesa bango bagoitre ebele donc mpona koevite yango prévention consommer sel iodé kolia kwanga ya bololo te voilà mpona koevite acide cyanhydrique wana et puis soki déjà esi ebimeli yo
yaka tokolandela yo na fondation Albert Mokebo awa tokolandela yo toza na centre spécialisé ya prise en charge ya goitre awa en Afrique centrale. C'est comme ça que tozo senga financement na ba autorité bazolanda biso pe ba bailleur de fonds bazali bandeko na biso bazala ba moyen ngunga ya kosunga bandeko na biso ba congolais ya la fondation Albert Mokebo bien sûr na université à 21e siècle également la fondation Albert Mokebo tozo a prise en charge ya goitre pe connaissance évoluer sikoyo eza sur le loko échographie eza disponible pour le loko ekokolakisa malamu eza échographie sinon eza CT scan donc scanner nde kolakisa précisément soki goitre wana évoluer déjà na ngambo ya cancer tête to pe na ngambo ya kyste ya thyroïde éteint donc et pour permettre biso koyeba déjà que tumeur oyo eza bénigne tumeur